Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualité, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Comment dit ça dans Gabriel? Normalement, il fait comment on va dans Toumba TV. Angelou Aniko, esenga kinani? Angelou Aniko. Yafize utawapi? Angelou Aniko. Ekechua utawapi? Angelou Aniko. Akaba kunzina bino ya mboka ba utawapi? Angelou Aniko. Mutu wa utana mibale ya zalite. Ata mapasa nguba zalidis. Bangonyo soba uta. Angelou Aniko. Tuna kambi ya utawapi? Tuna kambi Ada Ilunga, les millionnaires silencieux. Jean-Philippe Mouana, Botobo Bimba, Bimba. Namoni mo pesi ba cadeau. Kasi oyo na lingina pesa lokola cadeau. Mon côté katina bino akokoka kopesa yango. Nini? Sorry moi. Yes ici paradis je allé au fait chapeau na yi. Seigneur, merci pour ton acte, Seigneur. Le commencement et la fin de toutes choses, tu étais, tu seras, Dieu éternel. Le
birthday to you. Happy birthday to you, ya Fifi. Happy birthday to you. Aronda Yuna. Aronda Yuna. Aronda Yuna, ya Fifi. Aronda Yuna. Anniversaire to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, ya Fifi. Happy birthday to you. Utamae lamu. Utamae lamu. Utamae lamu, ya Fifi. Utamae lamu. Nous en Afrique aussi pour la vie. T'as mis notre génération. Je suis très contente. Ah, ya Fifi batika yo moto. Yombe. L'invité, la Fifi, l'invité se pose au bal, il se pose. Anniversaire. La fête tellement hall. La Fifi a su Ngulu, Ngulu de. Daba. La Fifi a na wabena. La Fifi a fait belle. Tu mets ta tour à mec qui est tombé dans ton belle fille belle. Ouais, c'est ça. Abilo m'a dit ça. Mais c'est fou dans son rêve, eh, nous avons raté. Il y a déjà. Ah, oui, Abilo nous avons raté. Abilo nous aurait fait de ces feux ce soir. Salayanga, Salayanga, Samboyo. Salayanga, Salayanga. On a d'autres salaches, on a quatre choux pour la salamou buffet. On a maïs depuis tant aussi c'est déjà très bien niqué. Les amas qui ont biffé. On me dit Cécile. On se souvient moi Josué. Là on est Cécile déjà. Et bien. Oh, não é burro. Por isso que eu tô sendo burro. Olha lá, cara. Yanga, yango mutema ngai na pesi na yo Bobo kono ekangi, soto nangai. Nanzot nanga tayo lobi osali yanga yango mutima nangai na pesi na yo Salayanga, Salayanga, Samboyo. Salayanga, Salayanga, Samboyo. Ciela isa moselu Salayanga, soto tikingai Salayanga. Mose aboyaki kasi yo ponaki ye yo pesaki ero asala nde mosungi nga mpe lokola yo poninga nasalela yo nini yo pesinga kote esunganga natelemi nasosela yo sunganga ebongo ngai oyo Yesu yoponinga lelo yo yoponinga mosali mpona tatola kombono mpona nini ya ngai bomoi pasi minoko mpe kolela me pourtant lobi ozali yanga nakozala moto kasi mokila te
nano nzambe nanga okobimiselanga mai ata na desert nzambe nanga ngai nabengaka yo letenani titre yawe yonde ekimela. Ça bouge quoi. Ça bouge déjà, hein, ça bouge déjà. Tu n'as pas la fifi, tu n'as pas la fifi, ça bouge déjà. Tu es là. Tu es là. Et puis ça, tu dois faire des photos avant. Tu filmer déjà. Merci beaucoup. Tu vas pas grignoter caca. Merci beaucoup. Faut compliquer la distance. Mais si on va demander, c'est un an où on est matin. On respecte elle. On est ensemble avec la Fifi. Bisoyo, tu as la ligne à Fifi. Tu as commis déjà, tu as la ligne à Bakoma, tu as la star. Tu as la star Bakoma. Comment dit ça dans Gabriel? Normalement, il fait comment on va dans il fait dans Toumba TV. Boca sua. Vamos nele mais sua. Meu Xixa de xixa. É bom que eu tomo. Datilo. É menino. Tumba TV. Oi, bateau banando qui va passer comme émission dans Tumba TV. On a changé titre nini. Combo il y a des la chaîne. Chaîne qui nous quitter. Ah, yo ngamo bataka Tumba babola. Nayo. Na plateau Tumba babola. Basi baboyanga kala. Boy ba de boyanga. Yaka ni mona tinga. Na sawa ni 30,000 abonnés. Na boy na nga. Na sina zo 400,000 commentaires. Na limité. Butilo ino kisa bana lemba to artiste kwa leke yo kuna te. Na ibi ko pinge za. Ah, sano ya de songa na yana ya te. Ba fino e ko tambo ba benga ko te fete yo lia na. O ko ti ko pluie. Ba fa na ba
balingaka mais soki babaluki na benga ndeti nga mpena je préfère bafilme babengaka te fete na gratification nalega na pale na sepe nanga bafilme babengaka te fete babengaka bona na filme babosalaka te bo fete bareconnaître dope na pujete mais naga na mwa tu mona mpe naga na botumbatuma tv yango ezaka butila yaka bia obengo kobeta kolege mosalaka chéri ka kolege moko oza Madame, bonsoir. Madame. Bonsoir. Boni haya. Oza bien. Oza fete ya fifia. Eza soka linga so ya bisoni. Ba fete so ba artiste pe za musique. Tozo banga YouTube, tozo banga kinga momo. Ya gabi, tumba ba bula ka se ko ba ba. Coquette, un mois et demi dans aucun na 6 000 abonnés. On me l'a fait péter. Mais ce n'est bien là. Il y a Gabi, il fait mais puis faut penser ça. J'ai vraiment aimé. Faut penser ça. Non, il y a Gabi, j'ai vraiment aimé. Ah, Nzamba Bolia. Nzamba Bolia, sunga chaîne oyo Nzamba Omer, sunga chaîne oyo pas même 2 mois. Comment il y a Gabi? Madame n'a pas les c'est de tout le monde. Ah, Mimi, bah on sait nga yo. Il y a Gabi. Na fille maman na 400 commentaires, 600 commentaires. Na tumba babo. Mimi kufa no mbala moko. Lekechu na yambo na tumba TV. Na komi chroniquer sur moko yanga. Non, yo dans les bons. Sa photo. Je sais que c'est fantastique. C'est fantastique. Le commencement et la fin de toutes choses, tu étais, tu seras bien éternel. Le consolateur du cœur, Jésus, le roi de tout le roi. Salayanga, Salayanga, Samboyo. Salayanga, Salayanga, Samboyo. Salayanga, Salayanga, Samboyo. Salayanga, Salayanga, Samboyo. Yawo ozali elikya nanga, Yesu ozali makasi nanga, yanga tema napesi na yo ozali yanga, yango motema na ngai napesi na yo Bobo kono ekangi, soto nanga.
se aboyaki kasi oponaki ye yo pesaki ero asala nde mosungi nga mpe lokola yo poninga nasalela yo nini yopesinga kote esunganga natelemi nasosela yo sunganga yawe ebongo ngai oyo Yesu yoponinga lelo yoponinga mosali mpona tatola kombono mpona nini ya ngai bomoi pasi minoko mpe kolela me pourtant lobi ozali yanga nakozala moto kasi mokila te Dadring. Jonathan, c'est là qu'on attend falo benga ngako mafifi la lila ngaba pongi depuis temps na boyengo ya après la stress trop stressé moi l'ilobade en tout cas je suis trop content il y a fêté une année de plus ici merci la de l'assistance de la personne merci la comité d'organisation les comité d'organisation merci à trop merci la bande de tout la monde et merci à El Madre merci à El Madre c'est-à-dire 100% soutien je suis pas trop fait donc une année de plus na c'est pas les gars a fêté par rapport à mon avis pour moi ça peut être puis une année où tous les Kizaki un peu tout le monde m'a bien fait je me suis dit je pouvais un peu fêter mais ça trop fêté je me suis dit il fallait quand même la fêter merci encore à le comité à organiser les naïs pour moi en tout cas merci à organiser ma montée dans les souka ça c'est on a là et sinon que ça aussi mais nengo moneliango na organisation ça va organisation la CP c'est bon c'est bien bon on a ma classe on est trop bien c'est trop propre trop bien je remercie aussi les gens fan et fifi maman va continuer à biscuit aux Arabes on soutenir car je suis toujours comme ça je suis toujours comme ça l'année merci à toi je suis pas candidat qui m'appelle je suis message je suis pas cadeau et personne n'imaginait même pas dans la vie comme ce soit cadeau besoin je suis trop content merci à tout le monde merci à l'équipe ça fait du bien moi je suis un peu trop timide comme ça c'est bon à l'hôpital okeseni ekozalanga na bapagano nzambe nanga okobimiselanga mai ata na desert nzambe nanga ngai nabengaka yo letena di titre yawe malgré tout ça on doit fêter quand même pas caché là na caché na pas on caché papa alors ça n'est pas caché fallait pas ça ba caché na ya elle peut ça caché yango on va faire pas bon
yo nde ekimelo na nga Nzambe ngai nabetelaka yo tolo yaya Nzambe oyo ntango makasi esilaka aya Yesu yaka osiminga na loboko dodo zelemo kotikanga te Nzambe nanga ata pasi ata minoko kobwakanga te Yesu na ngai ata kutu na buki nzela Nzambe na ngai nabeleli yo nala pasi eleki nzoto eputolobaki tokopambolama tokomi wapi olobi nini Nzambe na ngai tikanga te soki asiki ngai akokweya Nzambe oyo jalanga ngai tata Nzambe Tout le temps, le commencement et la fin de toutes choses, tu étais, tu seras, Dieu éternel. Le consolateur du cœur, Jésus est le roi de tout le roi.
Voilà. On a statistique. Bonjour, comment bien? Bonsoir, bonsoir. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir. S'il vous plaît, quand même, tous à la matanga, tous à la fête. Bonsoir, bonsoir. Merci beaucoup. Ah, voilà, merci beaucoup. Donc, c'est vraiment un plaisir. Avant toute chose, il y a Fifi Firenze au Abotami Lelo, de son vrai nom Chancel. Il y a Fifi comme moi à scène. Donc, après ce merci. Nandengui pour répondre positivement à l'invitation. Donc, plus 1 par rapport à âge naé, à bâtir une année de plus et à remercier Bino. Nandengui botiki occupation, botiki maramna Bino malgré le confinement, malgré marambo belé, mais quand même boyé. Ah, possible merci. J'espère que vous allez merci d'ailleurs. Voilà, merci beaucoup. Voilà. Mais avant toute chose, je sais que Bissonio Souni Tozawa, to Sambela quand même, et pour te croire quand même dans Nzambe, parce qu'il y a des gens, Monsieur Bazarabon va croyant, mais à chrétienté. Mais à croire quand même qu'un Dieu existe, qu'un jour, dans un Lola. Donc voilà. Avant toute chose, malgré tout, on est déjà là, mais c'est pas tard. Nous allons commencer notre soirée, mais nous allons prier. Nous allons prier pour dire un mot à ces dieux merveilleux. Batebele, Babotamara, le même jour à Botami, le même jour à Koufi. Mais quand même, Bisso, Posa Awa. Silence s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, votre attention. Votre attention s'il vous plaît. Vous prêtez juste quelques minutes. Hein. S'il vous plaît. Mimika Bonofi de ouf. Hein. Voilà. Voilà, donc, s'il vous plaît. Voilà, donc comprenez comme ça, tu as un fait artiste, comédien, donc c'est tout à fait normal. Hein? Donc, pour tenir dans vos rigueurs. Ben, je disais, Tolito Sambela, et puis, démarrer soirée la Bisso. Je vais inviter le grand frère Yafifi. Je crois le nom peut-être, c'est Yaya Pichu. Hein? Voilà, il est là. Voilà, Aoko Yaboye, pour que à Sambela, s'il vous plaît, plutôt banda, soirée la Bisso. Donc, grand frère Yaya Fifi. Voilà, donc, voilà. Merci beaucoup. Merci. S'il vous plaît, avec tout le respect, sur ton côté Malikolo, tout ça. Merci. Tokani Miso. Tosambeli, merci. Tosambeli. Nzambe Tata Topesio, merci. Lisusu pona poko ya lelo. Oyo sangisi biso. Bilobi. Soki yo bateli te, soki yo bombi te. Babateli na poko ya lelo. Ete soki tokutani na poko ya lelo. Eza pona mérite na biso te. Eza pona bienfait na biso te. Kasi eza pona mawa na yo. Bolamu na yo pe bolimo na yo. Bao bakufi na poko ya lelo. Toleki bango na yo kote. Toleki bango na kifoko te. Toleki bango na mbongo te. Toleki bango na bolendo te. Seigneur, merci pour ton rap, Seigneur.
lelo eza ete bafleche nyonso bakobwaka alarmo ya chanteur Timbanda azala soko moke te na pembe na Yesu Seigneur na likolo etikali na bomoi na ye bino yebi bakotimbola libulu bango moko bakozima na kati moto nyonso akotimbola libulu mpo na kosilisa chanson Timbanda amata akende likolo azala eleve succès ezala partage Merci. Mikono fete aya opema pembeni na ngai awa ya fifi Firenze aza wapi? Ebongo ngayo yo Yesu
moninga mosali mpona tatola kombono mpona nini ya ngai bomoi pasi minoko mpe kolela me pourtant lobi ozali yanga nakozala moto kasi mokila te okeseni ekozalanga na bapagano nzambe nanga okobimiselanga mai ata na desert nzambe nanga ngai nabengaka yo lete na dititre yawe yo nde ekimelo nanga nzambe ngai nabetelaka yo tolo yaya sangoyo ntango makasi esilaka aya yesu yaka osiminga na loboko dodo telemo kotikanga te zandelanga ata pasi ata minoko kobwakanga te yesu na ngai ata kutu na bungitela nzambe na ngai nabeleli yo tala pasi eleki nzoto me pourtolobaki tokopambolama tokomi wapie olobi nini nzambe na ngai tikanga te sokasiki ngai akokweya nzambe oyo jalanga ngai Yango mutima nanga
plaisir na yo. Mose aboyaki kasi oponaki ye yopesaki yango asalaki mosala gape lokola yokolinga nasalela yo lindi yopesinga kuti esunganga natelemi nasosela yo sunganga kozalanga na bapagano nzambe nanga okobimiselanga mai ata na desert nzambe nanga ngai nabengaka yo lete na dititre yawe yo nde ekimelo nanga nzambe ngai nabetelaka yo tolo yaya Le commencement et la fin de toute chose, tu étais, tu seras, Dieu éternel. Le consolateur du cœur, Jésus est le roi de tout le roi. Bino nyonso bozali awa nasepeli pamba te ya fifi alobaki bolata lokola bamonzi solo nazalaki koloba nasepeli pamba te ya fifi alobaki na bino bolata lokola bamonzi ya tata na ngai namoni bopesi bakado kasi oyo nalingi napesa lokola kado moko te kati na bino akokoka kopesa yango ya fifi paradiso ezali ofe chapeau na ye ata ye abeti na ye libaku lokola mwana ya tata nalobi paradiso ya ofele mpona ya fifi firenze mpe kubanga te mwindu ya shaka kunguzali nango nakobondela tata akomisa yo na pembe ya mwimba Texas
mokonzi ya tata ekoya mokolo nini? Mokolo ya bokonzi ya tata ekoya kaka mokolo ye ya kufungwa lokola dansi ya Robino Mondibu. Obikisi mwasi wana papaka yaya no malasi na makolo kenda wapi? Bafana love ya yaya ye wana bor ya yaya bazali na hit na debana simba na nzuzi moyibi wana yaya no makaka na lola kenda wapi? Solo moyibi wana tata bengana kaeli susu na paradiso ye ibaki mapapa ba mwanze oyo bakotelaka kikoso pengonga oyo nazali koloba na bino ayaki na Kongo na bino lokola politicien. Oh, politicien nani wana? Nayebi na ngai yete momona kepe na TV natangi kombo ya moto ngana lobi kombo ya moto naboyi baloba mobikisi atangaki kombo ya songolo mpe mpakala bapolisi nsima na ngai na fimbo yomona na moto zobanga fimbo tika ngai na banga nazali na mosuni mai makila soki nabeti libaku na kozoka soki ngai na tutani na kovimba mobikisi mpona ya fifi firenzo lobi nini mpona mokolo ya lelo? nakoloba toyembela ye lokola moto abotami kasi tokoyembela ye na minoko ebele tokobanda yango na lingala botama elamu ya fifi Firenze elamu ya fifi Firenze botama elamu bongo français pe salizua elobi mpona nini bayembeli ya fifi kaka na lingala boyembela ye mpe na français joyeux anniversaire ya fifi anniversaire Firenze joyeux anniversaire ya fifi joyeux anniversaire anglais etikali nsima te elobi boyembela mpe ya fifi na anglais happy birthday to ya fifi happy birthday the king de tout bien birthday to you ya fifi happy birthday bongo kishinois etikalité babeti tolo balobi bango batulaki na corona na mokili boyembela ye mpe na kishinois pona kosukisa mpe korapele bino nakoloba boye lelo toyembeli ya fifi po ye ya botami kasi bobosala te po ya fifi ya botama esengelaki eloko mosusu te esengaki kaka Angelu Aniko esengaki nani? Angelu Aniko ya fifi auta wapi? Angelu Aniko ekechu auta wapi? Angelu Aniko aka bakonzi na bino ya mboka bauta wapi? Angelu Aniko moto auta na mibale azali te ata mapasa yango bazali 10 bango nyonso bauta tuna kambi auta wapi? Tuna kambi Voilà, merci. Vraiment, ça se voit que tout ça pendant la fête, donc après ça va passer par cadeau, mais il y a une personne qui a besoin un peu de la cadeau. Voilà, cadeau avec un peu spécial. La Fifi, on a proposé tout le monde un cadeau. Moto a petit cadeau pour la Fifi à ça, pour le tour en Tata Mokonzi à ça. Voilà, donc.
Voilà, merci beaucoup. Ça m'a cadeau au papier cité voilà, Martine, on sent que tu as bien monté ma demi, c'est cadeau. Voilà. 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 Ok. Donc, merci. Voilà. Voilà. Merci beaucoup. Il y a Fifi Azan un mot à dire. Dans ma vie, il y a un pour que tout le cas n'arrive pas. Et puis, on continue à faire comme ça. Donc, voilà. Bonsoir à tous. Bonsoir. Je suis vraiment très honoré. Très honoré. Silence. Silence à tout. S'il vous plaît, tout le cas, il y a Fifi comme anniversaire. S'il vous plaît. S'il vous plaît. 5 minutes, car s'il vous plaît. En tout cas, je suis très flatté et honoré de la présence à Minotou. Merci à ma famille. Merci à ma famille artistique. Merci à ma famille. Merci à tout le monde. Merci à l'écriture de l'organisation. Les jeunes chroniqueurs. La salle est mais l'écriture de l'organisation tout. J'ai rien fait du début à la fin. Et puis, on fait, on va dire ici, on va place un os. Merci à toi. Merci d'avoir tout le temps là. Je suis vraiment très honoré. Merci Nature Nakam Binasa. Merci beaucoup, merci la famille, merci tout le monde, merci. Et merci la cadeau spécial qu'on a reçu. Voilà, merci. Merci, donc j'espère que vous donnez un petit cadeau. Donc à présent, la fête commence. La vie est la photo Léa Tomela et DJ Sarko. Voilà, la bonne musique et bonne fête à tous et puis bon appétit à tous nos invités.
aboyaki Moïse, Mose aboyaki, kasi yo oponaki ye. Yo opesaki ye Aron asala nde mosungi, nga mpe lokola yo poninga nasalela yo. Nini opesinga kote esunganga, natelemi nasosela yo sunganga. Yawe ebongo ngayo yo Yesu, yoponinga lelo yo, oponinga mosali pona tatola komono pona nini yangai momo ipasi nyoko mpe kolela, mais pourtant lobi ozali yanga. Nakozala moto kasi mokila te, okeseni ekozalanga na bapagano. Nzambe nanga okobimiselanga mai ata na desert. Nzambe nanga ngai nabengaka yo lete na dititre yawe, yo nde ekimelo nanga Nzambe. Ngai nabetelaka yo tolo yaya Samboyo. Ntango makasi esilaka aya Yesu yaka, osiminga na loboko dodo telemo, kotikanga te Nzambe nanga, ata pasi ata minoko kobwakanga te Yesu na ngai, ata kutu na bungitela. Nzambe na ngai nabeleli yo, tala pasi eleki nzoto, me pourtant lobaki tokopambolama, tokomi wapi ye olobi nini? Nzambe na ngai tikanga te, sokasiki ngai akokweya Nzambe oyo jalanga ngai ye. Tata Nzambe
mopesi na yo. Mose aboyaki kasi yo ponaki ye yo pesaki ero asala nde mosungi nga mpe lokola yo poninga nasalela yo nini yopesinga kote esunganga natelemi nasosela yo sunganga ebongo ngai oyo Yesu yoponinga lelo yoponinga mosali mpona tatola kombono mpona nini ya ngai bomoi pasi minoko mpe kolela me pourtant lobi ozali yanga nakozala moto kasi mokila te okeseni ekozalanga na bapagano nzambe nanga okobimiselanga mai ata na desert nzambe nanga ngai nabengaka yo lete na dititre yawe yo nde ekimelo nanga nzambe ngai nabetelaka yo tolo yaya samboyo ntango makasi esilaka aya Yesu yaka osiminga na loboko dodo telemo kotikanga te zandelanga ata pasi ata minoko kobwakanga te Yesu na ngai ata kutu na bungitela nzambe na ngai nabeleli yo tala pasi eleki nzoto me pourtolobaki tokopambolama tokomi wapie olobi nini nzambe na ngai tikanga te sokatiki ngai akokweya nzambe oyo jalanga ngai Tongo Liziba TV, pour plus d'actualités, abonnez-vous.